Eza zela totika babiloko mokolo omoi mokolo moko te ozompana totyaka te bolingi boyeba boyeba tanke yo oza nani ntango anda ofinga mpo eza wera mpo nini yo olinga koyeba te ofingaki ye mpo na nini so olingi oyebela nini Il y a eu des personnes qui sont non, non, non. Donc c'est-à-dire nalobi ke naboyi na nga nayebi makambo na ye te. Eh, donc na na bino nayebi makambo na ye te, nayebi makambo na ye te. Na décevoir te bayebi makambo na ye ezokipe nga na rien. Ntango tozwi faku tobetela yango se nini formidable tobeta barep omopesaka ntango moko mpo nabeta lisolo ya motu moko boye oyo nga na ye makambo na ye kutu edépendre na nga te. Donc na pe kuna faire moya osala makambo neti. Werrason aza ba fanatique partout na monde entier. Yana ba fanatique mususu. Batonga na répondre. Babenga na kutu te, ba eloba na pete ba sola pete. Bana posa ba ba. Yo te posa na yo mto poser question. Moi na répondre ba fanatique na biso. Oba na monde entier. Yo siko loba suni. Ponga omota ba ba ko porte parole ba mutu alobi. Donc makambo na ye ezo dépendre una ngati. Donc justice le ya makambo na bango. Esa makambo na bango. Biso te. Eloba eleki tika na vie eza te. Eleki tika na vie eza te. Moni ce qu'on homme aura moissonné, ce qu'un homme aura semé, il moissonnera. Zompa. Donc c'est-à-dire que toyebaka moto a moto. Eh. Si je comprends bien, il récolte les fruits de 13 de 16 ans. Moto aza mutu. Oh yaya. Toza pe batu ti. Concerné maison mère, OK, yo pe le roi porte parole aux na monopole, n'est-ce pas? Ya ko défendre leader na yo. À travers le babengi président Werrason. Peut pas avoir un problème avec Pacho Refi. Bana kob mo bosala te. Baza pe baninga te. Zompana. D'abord, faut toyeba esika towuti, esika tokomi, esika tokende. Toyeba mosala tosala osala nini. Yo ya journaliste, faut oyeba domaine na yo. Yaya, Werrason le roi de la forêt, à part musique, c'est un parent. Oyo ba exaucé ba Glady baotala biso na minso na États-Unis. Maman na biso, en tout cas mes respects. Maman Charles Focha nga na kati ya mabondeli. Maman Sylvie Mampato. Maman Sylvie Mampata, mes respects, napesi yo mbote ebele mo. Atalaka biso. Werrason aza na bandeko leki ne propre Ginkoi aotala biso. Bayaya na ye baya jeunesse mbese na Canada. Ba papa na biso Patrice, frère Patrice baotala biso. D'abord, faut d'abord koyeba ko respecter mutu. Hein? Werrason aza zoba ya bato ya Congo te. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bonjour, bonsoir chers amis internautes, ça dépend donc de l'heure à laquelle vous allez nous capter en ce net moment. C'est bel et bien votre humble serviteur Shadrach, le mineur de la presse, toujours habillé de vous servir. Je reçois pour vous Papy les Princes de Werrason et les porte-parole privés de Werrason. Oh, les autres bêtes Masona, Papy les Princes par rapport à l'actualité de Nyon, surtout à Maison Mère, pourquoi pas aussi actualité musicale. Je vous signale déjà que Papa Lutumba, Aza, donc eza mpasi mpona koloba yango nakoka meme koloba te donc poète monene oyo asali fierté ya musique ya République démocratique du Congo aza te lelo akufi donc akei mpona pesa mpena bacondoléance na famille na ye esenga mpena nalongola chapeau donc na famille musicale nyonso surtout na famille biologique na ye nous vous souhaitons nos sincères condoléances de la part de Shadrach le Mignon et na équipe technique nyonso tout ya Afrique Elengi topesi bino ba condoléances ba musiciens bozala fort je sais que Papa Lutumba il a été un homme. Oyo asali fierté ya musique ya République démocratique du Congo. Je suis avec Papy le Prince, tobeta masolo na Papy le Prince. Mais avant de vous présenter mon invité d'aujourd'hui, plus rapidement, na rythme ya kala inga kala technique, je salue ba oyo surtout ba soutenir Shadrach les mignons. Là, je vois mon vieux Feli Mandombo, mwana ya Lemba tongo. Babi oyo akangi masolo na kati ya Lemba. Donc mon vieux Feli Mandombo, napesi yo mbote ebele ezalaka keka na petit noka nde tokokende yango, nayebi ke omemanga likolo. Sans oublier Franklin Ibula de Parigo. Balobi Franklin Ibula de Parigo, moto wana bandako ebele na Kinshasa. En tout cas, mon vieux, salaka nde okoyo nde bokoyokanaka na Feli Mandombo, babi yo patente les mignons asepela. Je suis avec Papy le Prince, Naomi Mandombo, napesi yo mbote ebele, mwa moke na bambongo na ye na bangenge na ye quoi. Papy le Prince, bonjour. Ouais, bonjour Shadrach. Bonne santé. Ouais, santé pépère, par la grâce de Dieu. Voilà, un mot déjà pour notre papa Simaro Lutumba, oyo aza sur na biso te lelo. Ouais, vraiment, donc, na remercier bato tout. Donc, si je peux dire, na kombo ya président na nga Werrason, le roi de la forêt, le big boss, et puis ya Wenge Musica Maison Mère, toujours présenter d'abord ba condoléances na famille biologique ya papa na biso Lutumba Simaro oyo auti otika biso. Omoni wana aza papa oyo asali ebele na monde musical quand même. J'espère bato bayebi notre papa a travaillé vraiment ebele, poète Lutumba. Vraiment, ngai sikoyo elo nasepeli eza nini, Shadrach? Moni ba âge bapapa na biso bakufi nango déjà ba 81 ans, ya ba âge moko tozolela papa, mais ba âge moko mpe faut tosepela, parce que ba âge wana bato ebele bakomaka nango te. La Bible nous dit dépasser 60, 70 ans déjà eza deya bagrâce, eza deya bagrâce moko boye. En tout cas, le poète papa Lutumba, paix à son âme, esika azali, Nzambe asalaki grâce na vie na ye. Biso na yo totikali, toyeba nde tokotravaille na vie, nde tokotambola, parce que on ne sait jamais, peut-être soki biso tokokoma na ba âge wana. Déjà âge wana esali biso plaisir à trop. Yango moninga nazo présenter toujours bacondoléance na ngai na papa poète na biso, papa Lutumba Simaro. Aza vraiment moto asali vraiment ebele. J'espère bomona déjà président na nga, président le big boss Werrason, arécompensa ye ebele na badisque. Bayoka ayemba na badisque, atalisa ye kutu na bana ya na ye ndenge baotravaille. Dernièrement bauti omona président Werrason akitaki ti na orchestre ya papa Lutumba, abetaki ensemble na Manda Chante. Ntango papa auti kolivre guitare na ye, bomona ye président Werrason akendaki ti epane baoli ensemble. Donc c'est à dire que Werrason aza moto aza marqué na kati ya vie ya papa Lutumba, et puis papa Lutumba aza na baconsidération ebele epai ya président Werrason, mwana na ye. Donc c'est à dire, encore une fois, mes condoléances na famille biologique, et puis mes condoléances encore une fois na famille na biso musicale oyo lelo bato bayebi ke famille musicale eza en deuil. Yamoni ntango navandi, namoni appel ya Jonas Mampuya, trois fois leader, auti obenga ngai bi non, en tout cas Papi le Prince, boza en deuil. Namoni bavie na ngai, grand frère propre, mwana poto ya ntongo oyo mpena ye boye, tokenda na ye. Namoni azosomba ndako boye na banque, nazwi tension, nabe kokoma problème sérieux ya vie na ngai. Namoni raisonner, est ce que nakolota nini? Vie na ngai, grand frère pa te, non, vie na ngai oyo towane na kini, archevêque na ya na Congo te, fo yoyoka Fabrice de Mbala, eh? Fabrice de Mbala Malungu, babi ye mpena vie tozalaka na ye. Omoni lembo toyebani, toa na bafeli Mandombo, toa na bango awa, bana Lemba ya solo. Toa na Ndombo, mwana Lemba ntongo. Toa na bango, bazobenga nga papi, programme eza ndeni. Bagrand prêtre na baFranklin, eh, Ibula de Parigo abe Papi le Prince, en tout cas toa na pasi ya kolela papa Lutumba. Namoni deya banormi Mandombo, namoni ba yebo yebo na kati ya Lille, balobi vie ya France ya solo, baobenga nga yango mo le roi d'Afai Papi le Prince. Nde toyolela papa Lutumba atiki biso, mais biso na monde musical tolele mpe na musique. Yo moni mardi, mercredi, jeudi oyo na la Zamba Playa, boya vraiment ebele, boya tolela mpena papa Lutumba, toyembe na loyembo. Parce que biso terme oyo tokoki koyembele eza na loyembo. Le temps que tozela ti programme epesa, parce que elo esali nga plaisir makasi. Feli Mandombo, eza nini? Eza ke corps ya papa Lutumba bazwi en charge na gouvernement, esali biso bien. Donc gouvernement ezwi en charge, l'état, gouvernement epesa biso date ekobima. Le roi d'Afrique ye mpe na minute oyo aza déterminé ya kolela papa oyo aye na kati ya la Zamba Playa. Donc mardi, mercredi, jeudi, boya na Zamba Playa. J'espère boyebi ke toto répondre baactivité na biso populaire. Donc mardi eza na en coulisse, bato bayebi mardi Werrason le roi d'Afrique apesaka chance na bamama, parce que oyebi ke touti na bamois de la femme. Sikoyo tokoti na avril, apesa chance na bamama et puis donc apesa esu chance na bagroupe esoutenaka ye na niveau ya ba WhatsApp. Donc a commencé par les chanceliers de Werrason oyo eza dirigé par ya Docteur Ig Malongi, batitika ye bafaire des millions, barachel Gina la poétesse, toza na basele Mfumu, toza na baalpha Mampuya, toza na baprésident, ba PDG Alima na bato baza kuna na kati. Et puis toza na bale vrai werrasonistes wana eza dirigé par ya président Dr Ridel Tuka. La namoni mama na biso na kati ya Goma, mama Edwige, mama Edwige wumela. Toza na ba les intimes de Werrason, toza na les fidèles de Werrason, toza na 100 Werrason. Bango moko tomondi ya bango moko ba Johnny Milongo. Toza na basénateur, toza na badéputé, toza na baparlementaire, toza na ba FBR, toza na bamanzaka makoi. Donc bango bazwaka chance wana. Mais mercredi, jeudi ezala barépétition. Au moins le roi de la forêt azala vraiment na bango. Donc cela veut dire ayokaka mpe bato na ye. Donc wana ezala mpena sur demande. Omona archevêque Bem Lobobo akoya mpe abi: "Président Werrason, naa na besoin nayoka nzembo oyo oyembela mama Side Jima Mpata, mama donc femme Andone." Toyemba yango. Donc vraiment tozolela papa na biso, papa Lutumba. Boya vraiment na lasamba mardi, mercredi, jeudi, tozala na bino ensemble. Bokoyoka bakunga, bokoyoka niveau tokolela vraiment papa na biso Lutumba. Voilà, merci beaucoup Papy Lepran. Je pense que le message est lancé dans ma mission et puis famille biologique. Je crois que cette émission fera un grand plaisir à Franca Iboula. Moi, on a Parigo, donc Babi les Parigo, on a pression en Botebele. Papy le Prince, parlons un peu de l'actualité des maisons mères. Avant tout, surtout, quelles sont les actualités des maisons mères formidables? Tous les date, parce que bozo promettre biso AP papa Lutumba Kofi. Beaucoup repoussé ou comment? En tout cas, formidable, bato bazela yango. Ezali d'abord single. Bato bayebi le roi de la forêt aye na besoin apolpise bana na ye oyo azwaki ya sika. Toyai na trois générique: toza na parking, toza na taxi jaune, toza lisusu na deux fois te. Nayebisi yo ya générique oyo, nayebisi yo Goldberg aye mabe, aye mabe abi. En tout cas boyoka. Donc to natali ya Goldberg, to natali ya Jamaïque, naye komona Diego. Donc c'est-à-dire merci encore na président na nga, le big boss Werrason le roi de la forêt, parce que toujours tu fais ton travail mpona propulser bamusicien ya mboka oyo, parce que eza devoir na yo oyo Nzambe apesa yo, faut bongisa bango. Toyaki na deux champs oyo le roi de la forêt apesaki chance na ndeko na nga Nicodin, américain oyo na minute oyo lelo mama na bana bakei Amérique. Toza na café room oyo lelo na Congo bato bayebi moto akobeta lisolo te, aza aigle na ndenge akoyemba. Mais tellement Werrason le roi de la forêt, tobimisa 16 jours de la semaine, eza disque moko oyo epate na façon moko tika ondima te, parce que le roi de la forêt na 16 jours de la semaine ayaki na makambo ebele. Atotuni vie na nga Fabrice de Mbala, aoyebisa oke Werrason de roi de la forêt ayaki na makambo ebele. Siko ayaki mpe lisusu na babiloko mosusu oyo esalama na monde musical na biso te, parce que bato bayebi tozalaki déterminé na rumba et puis mwa moke toyai na ndombolo. Eza cri oyo le roi de forêt apesa Tutu Kaluji, partout bazwaki yango. Mais il a fallu koya na troisième rythme. Troisième rythme, le roi de forêt ayaki nango, bato bayebaki ayaki na afro musique. Donc na kati ya afro musique ayaki nango, ayaki na diversité ya babiloko nyonso tu. La preuve en est, areconnaître voire même quatre langues nationaux ya mboka na ye. Bato bayoka ngo, bazenga luketo, ebinisa bato. Mais fanatique na esengai Werrason le roi de la forêt na nde tobeti 7 jours de semaine elekaki kitoko. La fali tozwa atelo moko récompense biso yango deke tokendaki décembre décembre bato bayebi ke bezalaki détermine mpo na makambo babengi élection. Le roi de forêt bayokaki bango bino naopesa bino bonus. Donc ozomona formulaire eza continuité ya 7 jours de la semaine. Tant tobanda tovide bato ya mbongo baza na kati ya mboko, à chaque fois tovanda Werrason, le roi de forêt azwaka toujours bato. Et surtout mpe biloko ya 7 jours de semaine ndenge ebimaki, il y avait des gens oyo mpe bazwaki te. Yomane carrément balobi faut apprécier l'homme à son époque, car lengati ekonanable. Tokozwa sikoyo demande ya ye moko oyo bato bayebi, docteur Nzedi Leteta. Docteur Nzedi Leteta babi don de Dieu, abi président Werrason na ndako na ngai na ovivre esu bien te na bana na mwasi, marche patrimoine ekoti na ndako. Babi ntango na yo oyembi nga te, seke ngai docteur dégâts, il faut président Werrason ayemba nga. Donc c'est-à-dire le docteur Dien Leteta azongisi su président Werrason studio na kati ya formidable de façon nzembo ne ebima kuna. Tovandi kaka boye, tomoni su président na biso ya bafan club na Poto, Golf Kizola, abi non, nga kozanga te. Nga navandi, nazwi appel ya masa na nga Kandi Tusevo na Paris, bango na Basimani Kinganda. Babi omoni bongo so tozangi ekoyemaka maproblème ya famille. Donc c'est-à-dire na minute oyo kozonga studio na biso eza demande ya public. Tala président Don na Lille, honorable Lutumba, babel Mukacha Molemboya, babi nono babi ke formidable eza baévénement. Donc bana maison mère, ozo comprendre, bana maison mère na tozwa appel ya honorable Jala, bayebisi nga en tout cas mercredi oyo eza événement du siècle. Donc bana maison mère bozela, tozosisaka bilo mwa mike ya mike, vraiment donc ya mike, parce que banzembo tu oyo nabeteli bino esidi ya babande oyemba yango. Et puis na minute eke na onde na suka mpo Fison Ituku MDD business tosokola deya na ye, makambo eza deya normal. Bana maye bozala calme, mbongo bobombaki tolingi sikoyo tobwaka formidable. Mpo formidable nga nde nayokeli yango mokolo nakoti studio, natali kaka nde niveau nayoki président na nga Wera ayembi, nayebi voire même David de David na Cantique de Cantique ezali bongo te, eza barisque. Donc ozala calme, osepela. Moni place oyo tovandi, oyo tovandi pa Majeni deux fois te. Moni place oyo tovandi na Lemba awa na couloir atekele awa na super so epa mama Jeni, osentir mpena ke otali bamole baza bayebi so ke ntango mokolo formidable ebima Chader ngam nabengisi yo, ocomprendre. Moni biso toza seul orchestre, le roi de forêt apesaka bato avant disque ebima. Le roi de forêt bana kibwisa mpipa mokolo ekobima eza première fois na Congo butu ekóma na ntongo, mutu nyonso tu alata manete mpo ta éclipse soleil esalama. Aloba moko alakelele ekobima eza première fois, mutu nyonso tu aza omoni ba biloko apema ekóma peut-être chaînette na yo, ekóma ceinture na yo, mutu asala ngo. Ngai nayebisi yo ke mokolo formidable ekobima, ocomprendre tozala no awa niveau oyoke pa Jenny, ocomprendre makambo eza obenga tendresse bosenge, ocomprendre makambo eza. Voilà, merci beaucoup Papy Le Prince. Je pense qu'il a bien expliqué par rapport à mambo ya formidable et puis mambo yango nde ezokende nde tozela sortie nango. Comme tu as dit, tokoya na Lemba, tomeka no kotuna bato eh bavi na bango nde bazela formidable bango quoi. Papy Le Prince, essayons un peu de parler par rapport à l'actualité où ils ont circulé partout na internet, affaire Niamakor, affaire Pacho RFI. D'abord, mais quand on peut expliquer biso, la maison mère, vous êtes combien de porte-parole? Vous êtes combien? Il y a combien des attachés de presse dans la maison mère pour na batu o baolanda biso baza bazoba te, baza éclaircir. Tozoyeba te Niamakor akoti to akoti te. Oh alongwe to alongwe te. Essayez un peu de nous expliquer. Mon cher, il faut laisser le mot d'abord. Mon ato sa émission actualité eza trop, eza formidable. TV talaka biso awa na Congo, Papi le Prince bayebi, bayebi Piroger, bayebi Sediko, bayebi doyen na biso Sankara de Kunta na Poto mpe toza na bandeko na biso baza kuna. Donc c'est ça, donc baelema baza kuna, ataka elema wana mpena. Ya kotya nalingaka naloba elema namoni ba King Tekila balingaka bongo. Donc c'est-à-dire toza bongo. Otangeli nga baza te, oyo natangi aza te, Nyamakor. Te, aza porte parole na biso te. On voit Maître Ninja Kakol bazo présenter Nyamakor, tozwi ye akoti Maison Mère dans les vidéos na badirect na balive bosala ke Nyamakor. Mon frère, Wenge Musica Maison Mère eza entreprise. Entreprise eza société ya monene. Moto akoya koluka mosala na ye, moto akangela mutu motema mpo ya komosala aza te. Donc c'est-à-dire il n'est pas le porte-parole de Wenge Musica Maison Mère. Il peut venir chercher son travail peut-être par rapport ya option mosusu, mais aza porte-parole ya Maison Mère te. Soki aye kocherche mosala na ye par rapport peut-être ya presse, ozo comprendre, aluki yango peut-être na kiporte. Pour le moment, Papi le Prince qui vous parle, naza sous ordre ya mibeko, parce que Wenge eza entreprise, eza na banormement nango. Natikali kovanda te. Mon président Werrason nayebisi nga ke Papi le Prince, dimanche oyo boleka na Nyamakor etant que porte-parole de Wenge. Natikali kovanda te, nayoki chef direct na nga qui est Dr Pichu Musungu ayebisi nga te. Doyen na biso Sankara de Kunta atikali kobetela nga lisolo yango te. Zompane, suis pas là mpona pesa information oyo eza ya lokuta, parce que so na bando opesa information lokuta, mibeko eya na nsima na nga. Nakosi mpo na nini? Soki azalaki porte parole na biso, oyo ezalaki da définitivement bayebisi biso, otala biso de tobandi na ye. Mais soki peut-être koluka mosala na ye peut-être na baoption mosusu, ozocomprendre, problème eza te. Ngai binaki porte po tuni ngai naki porte parole, naki porte parole yo ozotala biso. Malgré que mon frère Pi Roger aza suspendu, eza boulot esuspendre ye, mais boulot na ye yango wana, parce que suspension eza, il faut oyokaka mibeko, après yango ozongeli makambo. Donc natangi kutu ye. Quota suspension indéterminée wana, il y a eu des spéculations qui puis Roger nde eza na balongoli ye libela, bazongisa. Non, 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 totika suspension indéterminée. Peut-être kozonga lobi, zompane bato batiaka te, balongoli mutu, mutu bakozonga lobi mpo eyebani mokolo te. Baobenga alo Pi Roger nde eza boye, ezongi na mosala nao. Batika oyo bakio balongoli, balongoli ye te. Donc c'est-à-dire que nde tozala boye, toza d'abord baengagé. Soki tozwi suspension, zompane, il faut tomérite yango, parce que eza entreprise tosalaka. Après so batali ke mutu oyo ase comporte par rapport ani, bazongi biso na mama, balongoli mutu te. Wana mpe bato bamituna, parce que la plupart des cas ya oyo baleka na kati ya Maison Mère, soki nde so bapesi bango suspension, ezalaka ke libela. Ekomi ya mosusu atindi lettre, bon, pour des raisons telles, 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 na longo ere mosusu te, aye nde asali bongo, tozongisa esu te. La plupart des cas na Maison Mère eleka bongo, bato ebele balongwa na baka wana. Mais Shadak, olobi yango bien. Soki orespecte banorme oyo entreprise no te, nde ekomaka bongo. Mais so orespecte eke yo osali no eloko te. Papi vanda, navandi. Papi un mois, navandi. Papi indéterminé, navandi. Zompane bacomprendre ke mwana yango aza na laisse zonga. Mais so orespecte te, so moi mpe bato ebele bapesa suspension indéterminé, eke atindi lettre, seke ye akokaki na ye kosupporte temps oyo bayebisaki ete suspension na ye déjà bongo. Yana oyo mpe basala ba 7 mois neti babrigade, ba 7 mois, 8 mois. Kokosela brigade te. Brigade alongwa ye moko, azwa suspension na Wenge te. Bauta na guerre oyo brigade bazokisaka ye na bato héritier, oyebi, bakenda ti na bakasho. Brigade asala baémission, abakake mpe basuspendaka mpo na héritier. Écoute mon frère, okosi, archi faux. Zela yebisa yo, le président Wera déplacé bato bayebi mpo na problème ya moko bakangaka héritier. Président oyo azali nao na réputé ti baye bakomi brigade ye moko ta. Après avoir kosisa mamlo hôpital, asala émission na TV, atuni bato, zompane atali par rapport ya bato nde esalaki makambo na ye. Nde brigade asala chemin na ye. C'est un garçon oyo aza bon, avanda na biso na Wenge Musica Maison Mère, aparticipa na vie na biso na Wenge Musica Maison Mère. Lelo azosala vie ne normal. Totia ete azali na suspension, yo ozoki okoti hôpital, basuspendre bai ndeni? Jamais. Donc c'est archi faux. Brigade azalaki suspendu te. Brigade alongwa ye moko nde alongwa. Ya bamusicien mosusu omoni lelo olongwa. Tona bato ebele balongwa bango moko, mais balingi kaka baluka bamaske président Werrason po ebima mabe, mais yo mwa moto olongwe. À ce stade, na question mona kotuna par rapport à relation na Pi Roger, nde bozala nango, ndeko na yo, confrère, collègue na yo, bosaka ne boulot moko et puis boumeli ensemble, est-ce que tu penses que Pi Roger va résister na suspension indéterminée oyo lelo mpe bato bazotraite des zobazoba, basuspendre ye, okende na yo te, luka orchestre mosusu? Est-ce que tu penses que Pi Roger va toujours résister auprès de Werrason? Nayebi eka korésister parce que ya pension na ye. Mwese moto andimi na korésister te mpo ya pension na yo te. Oza yo ozali no masomo, ozoyaka rapidement na mosala na biso ya baporte parole. Non, non, yo wana yebisa yo mosala ya mosala na yo, place ya place na yo. Nayebi ke Pi Roger, c'est un frère à moi, arésister na suspension na ye epo azonga mosala na ye. Moni biso na Wenge, yaya, moni na Congo oyo, Wenge Musica Maison Mère eza entreprise zompane. Nga Papi na olonga maison mpo na okeseni, okeseni mpene ekoki kocomplexe mutu lokwa Papi le Prince ou bien Sankara ou bien Pi Roger na Congo ya te. Ah papa, yo mo bando otala te, ovanda yo mwana otala na Wenge nde omona bamisie tu babima oyo omonaka wana, oyo bomona koyamba na Wenge, bamisie babima, basoma bandako na Wenge, bakanga danger. Tomona so na se complexe na orchestre nini. Soki nga basuspendre nga, nakovanda tim koba bizonga, nazongi mpo na omona orchestre moko te. D'abord biso siko problème eza bien nini? Moni babiso bapapi le Prince na bawenge, toya Wenge na ana mfani na Wera de nati na yangi nanga fanatique na ye. Soki na ye te, zwa sikoyo fanatique na ayo osala epa na. Donc c'est-à-dire ata babengani nga, na otikaka fanatique na eh, biso ya bongo. Donc nga na ye so Pi Roger, nayebi arésister. Soki arésister te, seke ayi fanatique awera te. Mais ngai nayebi azalaki fanatique awera avant Pi Roger. Omoni wana, avant omoneki porte parole chanteur te. Moni Pi Roger, biso baporte parole na Wenge, mpe oza petit awera mona manzaka makoi. Après yango chanteur Opération Dragon, après yango porte parole ya Opération Dragon, lisusu porte parole ya Maison Mère, aza na petit awera. Donc c'est à dire que adia na 100. Donc so résister te na otala babiloko tosala, namona ah, so ozala na yo infiltré, mais so oza du sang ya président Wera, aane na biso. Voilà, je pense que message oyo ya Pi Roger eza très fort. Baoyo nyonso tu baza na batâtonnement, Papi le Prince oyo azali collègue na ye, oyo azali privé, bazali mpe basali ne batambola ye, expliquer bino par rapport ya situation ya Pi Roger. Papi le Prince, tokóma na biso na suka, mais essaye un peu de nous relater na mokuse situation ya Pacho RFI oyo lelo etie nungunungu na mitu ya bana poto nyonso, na mitu ya bafanatike nyonso tu ya Maison Mère. Est ce que il va être libéré, oui ou non? Est ce que Pacho RFI, il est condamné, vrai ou faux? Donc c'est Papi le Prince oyo azali porte-parole ya Werrason, omeka mpe korelater biso. Te, nayebi makambo ya Pacho te, ayebi yango te. Oyebi mo Pacho te comme Nayebi makambo na ye te, mpe na mpe na ntongo beta masolo na ye te. Donc makambo na ye eza makambo ya justice, que la justice soit faite. Eza makambo na nga te, makambo na nga te. Mais Papi le Prince, tokende molo molo, tomonaki maître Ninja. Nabi boye, Shadrack, naye makambo na ye te. Moni de justice, ozompoint justice, moto esala mosala nini odécide la loi nde toya boye na Kongo. Nini odécide la loi, justice nde moto eza likolo na biso. Donc c'est-à-dire toya na ta nayebi makambo na ye te. Oyo justice eloba, ngai nayebi yango te. Na ndenge pa mabe te, par rapport ya situation toyeba. Situation nayebi te. Koyebisanga likambo ya lokuta te, mpo nayebi yango nde te. Oyebisanga likambo nakosa mutu mpo ane. Est ce que na minute awa, vie na biso Fabrice de Mbala na bando kosa ye Glodi, nakosa mu nayebi te makambo alobi kuna, nayebi te. Nake mpe même pas ta procès na ye, nake même pas esika ye azali, nakoma même pas visite epa na ye. Donc nauti parle na nga, obengi nga, tokutani awa nde tokutani, tosala émission. Nake esika moko te mpo nazala na nazala peut-être na réponse valable akopesa yo na nango te. Donc c'est-à-dire, laissons-moi, nous parlons de Werrason. On va parler de Werrason, bien sûr que oui, mais eza likambo oyo inclure kombo ya Wera na kati, inclure Maison Mère na kati. Yo ozali porte parole, comme on vient de dire tout à l'heure, ozali porte parole ya Werrason. Odéfendre Werrason, odéfendre bacause ya Werrason. Et alors, s'il y a eu un problème oyo ezo concerné Werrason, ezo concerné Maison Mère, ok, yo mpe le roi porte parole, oza na monopole, n'est-ce pas, ya kodéfendre leader na yo? À travers lo babengi président Werrason peut pas avoir un problème avec Pacho Refi. Bana kob mo bosala te, baza mpe baninga te. Zompane, d'abord faut toyeba esika towuti, esika tokomi na esika tokende. Toyeba mosala tosala, osala nini. Yo ya journaliste, faut oyeba domaine na yo. Yaya, Werrason, le roi de la forêt, à part musique, c'est un parent oyo baexauce bagladi baotala biso na minso na États-Unis. Mama na biso, en tout cas mes respects, mama Charles Fotyanga na kati ya mabondeli, mama Sylvie Mampato. Mama Sylvie Mampata, mes respects, apesi yo mbote ebele mo. Atalaka biso. Werrason aza na bandeko leki ne propre Ginkoi, aotala biso, baya na ye, baya jeunesse mbese na Canada, bapapa na biso Patrice, frère Patrice, baotala biso. D'abord, faut d'abord koyeba korespecte mutu, eh? Werrason aza zoba ya bato ya Kongo te. Werrason aza motu asala ebele, adefendre cause na ndenge musicalement malgré mbula ebandi. Donc c'est à dire que Werrason aza na temps te abanda osala bachaîne de parole na bato moko boye, mpo monde eyebi ce que Werrason a fait dans ce pays et puis na monde mobimba. Werrason, bapapa Michael Jackson balongo États-Unis, baya ola kokutana na Wera na Congo. Bashagi balongo ba États-Unis, baya awa. Soki boyeba Wera te, zompana bajacob Divari bakuta bawera, basala featuring. À l'époque la ye bakoma featuring, so tuni ve na biso Fabrice de Mbala, aye biso à l'époque bango na poto. Ntango Jacob Divari bango na Wera bayema, yo akoma featuring na Congo. Wera so akota bastade oyo, baporte yango nyonso bando obukana. Moto asala ngo na Congo ti lelo asala yango te. Wera so naza kozwa, ozwi, azwi drapeau ya mboka, amati na Bercy, atelemisi drapeau ya mboka ya Congo, amati na bazénith, amati na bapalais de sport, amati na bastade de France. Nango ayebi yango te. Na mboka torespecta quand même bato te ya ya torespecte bato. Werrason aza na tante ke o papi le po efingelaka motu te. Toya na ntanga te. Papi le po aswa na Shadarali, ayebi yango te. Ana ntango ya a jamais na couloir atekele epai ya mama na nga Jenny awa na kati, tovandi boye, aya ofinga te. Nga mpe na tanga te, nga mpe nde na boye na bokwama Fatuma mpe epesanga éducation, ofinga bato te. Acheve même loboko na poto, moto aboko mpo papa na nga kufa na adeya na âge ya 8 ans. Moi, j'ai perdu mon père depuis 1986, j'avais l'âge de 8 ans. Naza affection papa eza te, mais baaffection oyo toyebi, nous, nous sommes les Bantu, toya baafricain, toyebi ta tokoya babi ke papa ya moninga papa na yo, mama ya moninga mama na yo, yaya moninga ya yaya na yo, yaya mwasi mpe ya oyo ya moninga ya yo. Donc nayebi soki ngai nazangi baéducation ebele, nazwi pa papa na affection te, nakozwa yango epai vie de mbala te. Yo moto opose question, non te, olingi obebisa suka na nga. Donc c'est à dire, donc oyo ngai nazwa éducation, nasala yango te. Donc c'est à dire, omona minute oyo naa na likambo oloba te mpo na makambo etali Pacho e Refi, parce que ngai naza justice te, parce que oyebi esika azali justice, moto esa mosala yango. Donc naa likambo oloba te. Nangi totourner page, mais avec une dernière question pour la situation. Eza boye, bato baomituna: est ce que Werrason moto aza à la base? Parce que eyebi manete Wera to Wera te. Récemment touti oyoka barumeur ke Wera akendaki na procès. Est tolingi toyeba vérité lokola Te, boti otya président Wera makambo bamona ye te. Eza Wera. Zela, totika babiloko mokolo omoi mokolo moko te, ozompana totiaka te. Bolingi boyeba, boyeba tanke yo oza nani. Ntango anda ofinga président Wera so, mponi yo olinga koyeba te, ofingaki mpo na nini? So olingi oyebela nini? Il y a eu des personnes non, qui sont non, des non, non. Donc c'est-à-dire nayebi ke naboyi na nga, nayebi makambo na ye te. Donc to nabi nayebi makambo na te, nayebi makambo na ye te. Na décevoir te, bayebi makambo na ye ezokipe nga na rien. Ntango tozwi faku, tobetela yango se nini formidable, tobeta barep, omopesanga ntango moko mpo nabeta lisolo ya mutu moko boye oyo nga na ye, makambo na ye kutu edépendre na nga te. Donc naa mpe kuna faire moko ya kosala makambo neti Werrason aza bafanatique partout na monde na ti yana bafanatique mosusu babenga na okutu te, baloba na mpe te, basola mpe te, bana posa bayeba. Yo te, posa wana yo moto opozaki question, mamu na répondre. Bafanatique na biso oyo bana monde na te, yo sikoyo oloba suni mponga omoto bayoka koporte parole, bamoto alobi. Donc makambo na ye ezo dépendre kuna nga te. Donc justice nde ya makambo na bango, esala makambo na bango, biso te. Eloba eleki tika na vie eza te. Eleki tika na vie eza. Moni ce qu'un homme aura moissonné, ce qu'un homme aura semé, il moissonnera. Zompa. Donc c'est-à-dire que toyebaka moto a moto. Eh. Si je comprends bien, il récolte les fruits de 13 de 16 entrailles. Moto aza mutu. Oh yaya. Toza pe batu te. Donc bokomi kaka ke o te, koza we te. Toza pe normal. Bozali pe bato ya liboso. Bomona nyonso, boloba te. Ah, toza pe batu te. Merci beaucoup Papy le Prince Mbule Bandi, tokomi na suka. Quel sera le mot de la fin? Po tokabwana. Tous les fanatiques ya Wenge Musica Maison Mère, touta chaque mardi, mercredi, jeudi na Zamba Playa, formidable ezobima. So olingi obenga nga, numero na nga yango oyo. Code na biso ya koma mwana nga plus Yaouli Musheni 97 067 1644. Donc plus Yaouli Musheni 97 067 1644. Napesi ba mbote na grand frère Pop Archevêque Bem Lobobo na Paris. Napesi ba mbote na Yaouli Penzeme. Yaouli Penzeme. Yebisa vieux Bob Kinzondo merci ndenge Nzambe akomisi yesu bien na kati ya Paris parce que touti olela papa a tozalaki na ye. Vieux Bob Kinzondo merci Nzambe akomisi yo kitoko. Napesi ba mbote na vieux Garin Kumbu, pourquoi pas na yaya Roger Mvumbi, Caleb Lola, Kandi Tusevo. Napesi ba mbote na ye moko babi Pamela Mambu na Paris, Jolivet Samba, Malaika Voix, Papi le Prince. Na remercier vieux na ngai Fabrice de Mbala Aoun deux fois te. Napesi ba mbote su makasi na niveau Kini, Empereur JP Lumbala, Honorable Timothée Chimanga, MDD Business Fission Ituku, Titi Mufuta 3D, 3D Yaya Bogalide bana Maja Londres, Blanche Kasongo le mannequin, napesi ba mbote Papi Kibanda Somba lelo lata lelo, et puis ye moko totelema Babi Glody, Babi deux fois te, yo yebi kaka nde mama ekende, Majeni, dégâts. Voilà, merci beaucoup, chers amis internautes. Nous sommes arrivés à la fin de notre numéro d'aujourd'hui. J'étais bien avec Papy le Prince de Werrason. On a essayé de parler de l'actualité de Wenge Musica Maison Mère et par rapport à ce qui se passe sur Internet, par rapport à ce qui se passe à niveau. Il y a Ndeko Biso Parecho, RFI oyo bakangaki ye. Et puis il y a Niamakor oyo azali lelo, porte-parole ya Werrason Asegi Paris. Mais Papy le Prince ameki un peu ko éclaircir biso que nanu bapesi bango autorisation te. Yango wana tomekaki un peu koluka koyeba moi ba vérité par rapport à makambo otaka biso tozalaka wana mpona kopesa bino ba information. Nous sommes arrivés à la fin de notre numéro. Avant de chuter, je remercie tous les internautes bao balandaki biso du début à la fin. Merci na abonné na biso Afrique Elengi. Merci à mon boss Mike Lokamba. Merci aussi à Peggy Bokele pour la prise de vie. Ba image à qualité, c'est grâce à Peggy Bokele Kelino, caméraman fashion. Aussi à Franca Iboula, la 4 il y a Paris, de Paris Go Franca Iboula, notamment Rebelle. Pourquoi pas aussi à mon ami de tous les temps, Style Boys, Garçon Paris, aussi à Alain Chandou, le designer, Dani Chandou, mon thème à José Amour, après son mbote belé, Jancy Mampouya, après son mbote belé, vous les autres, bientôt nous sommes arrivés à la fin de notre Jancy Jonas Mapuya, napesi yango mbote ebele. Jonas Mapuya, napesi yango mbote ebele. Merci pour la soutien de soutenir biso na se ya mbula oyo mpenza tozala à l'aise. Nous sommes arrivés à la fin. Quant à moi, nous nous retrouvons très prochainement. Big up. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.